ba papa, bana bilenge, ba bébé, ba tonton, ba jeune, bana mikie. Ba maman ba papa bilenge, ba jeune fille. Bon, maman paradis, na quitté moi moukie kaka moi moukie. C'était pas prévu mais na quitté ka moi moukie pendant sur le peuple congolais pour te développer. Pour développer ça la biso mo bien. Mais là on mourait tueke kaka. C'était tout ça et belé tueke. Bon. Dernièrement na ki liboso la bino na ole la bino ngulu. Mais comme on a pas maboke we belé bone na sali na tondi. Na tondi na bisabino Tosola sima, bon on a déjà niveau ba maboke na zalango, o ba maboke ngulu. Tozana ba barguette ba makayabu. Donc ba papa ba mama o amona ngalinda loti lelo samedi boye weekend. Ade monama. Lelo samedi weekend. Na yebi sarabino Mongonde makambo. Lolo samedi weekend. Bozo ma niveau mama boke na zo tchela bino na mesa. Ono sa mama boke. Ba maboke. Esa bino nzala te. Esa bino de motivation pour benga mama paradis. Mama mama maboke ngulu. Maboke ngolo. Maboke mbika. Maboke malangwa. Donc tozana nyonso awa. Donc maman a bino asaleli bino maboke ngulu. Ba maboke malangwa donc toza na fête na kati ya paradis. Donc na ese bino fête ko continuer kaka libela na libela. Ba maboke mkwana na ndole liboke bomoni panyo na nango. To na plus de 25 maboke. 25. Dans la 25 na nango na les gens a 10 commandes. Oya batu bazoya ko zo ba maboke na bango. Ba kende nango na 3 personnes. O bazoya zo ba makayabu. Donc makayabu awa bakata makayabu na 10 euros. Liboke ya ngulu na 15 euros. Donc liboke za na misuni so boza 27 na ndako. Donc misuni pesa 27, so boza na 30 ça dépend. O so boza 27, o to 27, maboke pe na nini. Na makasa e ba komi pe 27. De na se no ba maboke ya ngulu yango ya mbika ya ngolo. Bomole ine na ole maboke ya ngulu mko na mama papa. Et moko mono ça na flemme le tu week-end il faut changer moi bo changer idéologie na bana po maboke mso za na pilipili mso za na pipite po bana poto ba lela maboke ne tiba kufa surtout tabana kwanga bana poto balinga moi guwa na ya mungwa yonde mama paradis na bino na selo ba maboke to so après d'abord no ba maboke ngulu na 15 euros donc bon mona ki lobby déjà liboka ngolo na 10 euros makayabu 10 euros. Na laksa bino makayabu na kati ndenge za po bino mosika bosa boyo kanzala esa la bino motema pasi esa la bino motema lekeleke mo lekeleke ande ko lia to vivanga na poto malili ba santa bato za biete na ba poto ba santa bato biloka ba boati mo muto ko kende abimi ake musala bibi na poto biso ba vie misala ndeleka oke musala we mo fatigué olamba mo pondu no mondunda na benga mama paradis moi liboki nazo moi liboki ngulu ba liboki na bisa bino ka bana mkwana na liaki ba porter ba porter les okende liboki po okende na terrain na riz orangis liboki okende kuna terrain zali liboki po okende na terrain kuna na riz orangis donc soki hiver et koti toza na kati ya salle na kati ya riz orangis salle les awana donc salle ne comme rappel restaurant en journée parce que salle moi kitoko c'est l'anniversaire donc salle bien tout ça vraiment organisé. Voilà. Ko le biloko to le biloko lobi salo libumu passe comme o makambo. Diva lolo ba diva. Voilà mabe. O le biloko salo libumu passe mabe liboke yango yo ya ngulu. Ujo ko sala magasi ko tout de suite là. Na ujo ko boma ba moto kuna ba barbecue. Ali bon. Avant la solo na peuple congolais moi li solo zanga raté. To présenter na ba maboke na biso. Et ça la biso bien. Liboke ngulu ngulu somo na ebisa bino pilipili kaya mbumaka ya mubesu couleur vert vandika wana oya ngamoko tina fungoli ponga mo fona lia so na sisi na sukoli maboko na chauffer kwa ngapeza na sombaki na château rouge ya bien vraiment ba konga na biso uteki sasa donc na tie mupanzi
sola maboke déjà na maboko sola maboke na bisabino restaurant zakaka moko hein chez Mama Paradis à Bastar dans zo lia biloko Paradis à Bastar ozo sentir que non na kata Paradis o de fongoli barquette ya makayabu o mama blonde nga saleli ni makayabu dans ça complet hein mon makayabu makayabu ne wan zambu makayabu sopi moi soupe to panusa ma Paradis yeli nini ma Paradis yeli maboke baboke ngulu basala ka pibe basala kaka baliaka kaka surtout ne oui na hiver batune baliaka na hiver ozo uti libanda be musala maboko zo lenga neige se kanga to na maboko loko yoko bimisi liboke na congélateur ben Mama Paradis za docteur on va pour livrer Mama Paradis allez ben va livrer le maboko mais livraison 5 faut ça maboko 5 la livraison 3 à 5 dès baroyate livraison voilà un peu ça donc makayabu yango numbo moni makayabu ezo pese lengi na bisabino makayabu musuto che pilipili ya rouge makayabu musuto boki pilipili ya vert au sentir suko suka légumes hein au boki légumes ka mupanzi au boki ba crevette na légumes wana mais moi bicarbonate moka lukuta légumes bimi vert hein na kuanga pembe be semul bo chaka pire be semul donc makayabu yango makayabu voilà ope yanga moko ponga linga kolie lela damas mabe makayabu donc basana sala ka biloko par commande biloko sala maka par commande so commande des até to kolekisa te parce que soko etikali mabe parce que nga linga nga biloko balambika lelo yango bozo mona 10 maboke o nyoso les emporter à Batou o les emporter akona ngo bazo ko zwango. Donc, si vous avez commandé 10 maboke, c'est que vous avez vraiment lié maboke. Il y a un peu de soleil qui maboke. On a lié. Donc, vous avez Mama Paradis. Sur le côté, vous avez un téléphone. Vous avez sur le côté, vous avez Samsung, vous avez un iPhone, vous avez un Huawei, vous avez sur le côté qui na trouble qui mukili. Mama Paradis maboke. Dans la salle 10 commandes de biscuits maboke, la salle 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10. 10 commandes. Au besoin na 15 €, 15 €. Vous comprenez? 10 commandes yango o ya bato. Bon, o azana besoin pa ya maboke. Mama Paradis salele maboke ya ngulu, maboke ya mbika, liboke ya ngolo. Bobengi Mama Paradis na chombo na ye. Bo sali commande, maboke sala maka weekend, to sala na semaine te. La semaine na sala maboke te weekend wana le vendredi na kina sombi biloko na poko na saisonner l'aliment na saisonnement bien vraiment ekotima mungale na tongo samedi na tongo ale bondo kozwa makasa kosukula makasa pona sukula makasa sukuli makasa luso kozwa mabele na kati ale to bandi koteka liboka ngulu ba liboka ngulu bo na film ndenge koma na sani ndenge mikuwe ko fibama net na film encore liboka ngulu le nazolia ngo nazolela ben on lia parce que sentiment les qui m'a mis chez Obima et bima ba betinga te ba fingi nga pete mais sentiment o lia pour son ngulu ya liboke maboke belé vraiment donc liboke makayabu maman vas-y nzale o di nzale surtout ba maman ba na ba zemi tindika papa so na car papa bengi Mama Paradis mo commande tina baso ba na ba zemi ba ngolia ba biloko boy moi liboke ba benda okana na cuillère. Comment ni maboke ngulu oya ngamo na fungolaki yango yo oli yango na chauffer yango o ba baguette ba makayab soko liongo kufa suti za suka na ba makayab donc ibo somba ba maboke botalaka 10 commandes ya 15 € 15 € ça no mbongo zo kokota mbongo po mbongo ba lugage kaka et bien on fait da ba chambre ne ba lugage longa Jésus ne ba lugage mbongo donc un peu ça l'autre on sur la maboke na bimaki na yé na silis na bité pour aller na côté là-bas na membre moi vite fait que ba maboke ezali déjà solo wane leki da maboke ngulu bazwa kozwa 10 etikali neti 5 ngana longoli moko etikali neti 4 moi na dorka si pe azwa moko to tika na neti 3 bon 3 na miko tuna Papa Paradis sera olia liboke oye ezaka so le lo mala moko mais
Oh le beau à maman là liaka le beau à maman là tina suka film maman paradis na bomoni ba maboke ngulu bomoni ezati na bosala ba commande pour ba maboke ngulu ata bino moko vraiment ata bino moko ba maboke belé boye ndenge vandeli vraiment na kati ya bassin baso yoze ya mozido botaka ba maboke belé boye bino tembe maboke belé boye basali ngulu ngolo donc to mélanger ngulu ngolo to na maboke ya mbika eza na moto na criticité ya mbika mandeza na makala na tieba makala na lukolo ngosusu tono munene parce que moni biloko so bela na ba konya minene solo o ba maboke bon na ba solo milinga d'abord moni maboke ya ba livraison bazo ozwango to livrer ce qu'on a mais pourquoi pas bana mai pende bazana na msuba éviter ma parler de masolo ba maboke déjà ba nini de masolo poto ngo za poto fo la relengi ba maboke ba nini poto na poto na ki sasa photo que na ba kinkole mais awa domicile maboke domicile voilà d'abord moni ba maboke oh ma parler ba ndeko koso moni ze beleti bo bule ko bo matete ko ba maboke no se belé basala nga mpona ngana lia na ndako atako na nteni ata bi omona mosa na nteni ena mobali ne na bana na bawata yo moko ba maboke bo na kati ya soki 27 misuni na kati 27 misuni ata yo matoto linga pilipili ya ngata bino moko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça qui topo ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça qui topo ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.